moninga malamu oya tikatanga te tembo nayo Nzambe nanga moninga malamu eza yo Yesu moninga yakosaka te ezali yo Yesu moninga atikaka te ezali yo Yesu moninga ya ntango malamu ezali yo Yesu bolingo na yo Nzambe yango nde ezali kotinda biso tobelema na présence na yo bolamu na yo Yesu yango nde ezali kotinda biso tobelema na présence na yo babienfait na yo Yesu yango nde moto eza kotinda biso tobelema na présence na yo o Nzambe oyo akosaka te Nzambe oyo atikaka te Nzambe oyo asalaka Nzambe oyo adeleseke bana na ye te Nzambe oyo ayakaka komamase bana na ye na fushia azwi atomboli afandisi bisikeleki likolo Nzambe oyo ayakaka kopesa bato kisi oyo elongolaka soni ya vi oza Nzambe moninga yakosaka te c'est toi Jésus au nom de Jésus na kombo na Yesu amen Amen moninga malamu eza Yesu Amen moninga ya ntango nyonso moninga ya transformaka bavi c'est Jésus moninga tanga monaka moninga na ye na kati na pasi na kati na soni atali so na lobino na kotiko na kati na soni te il faut na transformer vie na yo azwaka na poussière azwa tomboli afandisi bisika ya bakonzi c'est Jésus-Christ de Nazareth kangama na moninga wana akoyokisa yo soni te akozala na yo amen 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 que la gloire soit rendue à Dieu très rapidement tout comme si na kati na pensée ya message na biso ya mokolo na lelo nzambali kolobela biso eloko moko eza lisusu motuya to pira motuya na bomoi na biso eza rappel ya makambo papa alobelaki biso dimanche amen Amen papa alobelaki biso bapoint ebele mais tokoyesa un peu s'exhorter na likambo moko ya malamu oyo na esimbaki motema na nga mingi ntango papa aza kolobela alobelaki likambo ya koarrose tutu eza ifo ozala na habitude ya koarrose champ na yo bisika oyo oyebi ke bilona na yo ezali ifo ozalaka na habitude ya koarrose yango nzambe na souveraineté ne ntango akeli mokili akeli nyonso akeli matiti akeli nzete alobi na moto akolia fruit ya nzete na kolia nzambe alobaki na moto akolia fruit ya nzete or fruit ya nzete tokoki kosymbolize yango bénédiction or na kati ya bénédiction eza na plusieurs types ya bénédiction mpona bato baza koluka libala eza bénédiction Amen mpona bato baza koluka visa fruit ekoyo ezala visa mpona bato oyo balatisama na soni ya la vie bénédiction na nzambe eyakaka mpe kolongola soni ya vie pour nous dire que epa na nzambe eza na badifférente nzete tel que biso toyebi bien eza na nzete ya mangolo oyo na kisasa mong oyo na kisasa babengaka manga eza na nzete ya avocat eza na nzete ya papai eza na nzete ya safu tu wana eza batipe ya nzete laissez-moi vous dire eza lolenge moko na nzete ya bénédiction chaque nzete ya bénédiction eza mpe na badomaine yango Amen mais na ne ya récolte oyo toza na champ ya nzete ya mabala toza na champ ya nzete ya mabota toza na champ ya nzete elongolaka soni toza na champ ya nzete oyo epesaka visa toza na champ ya nzete oyo epesaka boza amen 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 tu wana eza banzete oyo toza kotrouve na année ya récolte nzambe alobaki tokolia yango vu que tokolia yango il faut tozala na bomo te eza na kasi na champ na biso eza année ya biso Amen moto ayo oloba ya biso te que non yaka
salabo mais nzambe moko akolobela biso na nzela mombu na ye que année oyo boko récolter. Amen, amen. Amen. Et papa ekolobela biso to arroser. Ba arroser que maï. Ba arroser que tototé. Alléluia. Amen. Ba arroser que maï. Papa c'est un peu quoi expliquer biso scientifiquement parler, ay ko expliquer biso en tant que bato basa moloni bilanga. Expliquer biso clairement pour que motonio soit à comprendre comment ça se passe. Amen, amen. Expliquez-moi que pour que nous étions soit vie moko bien, il faut que nous mabele moko malam na koshukole pour que Amen. na kota na profondeur. Tina mabele malam esengeli à tout moment to sala kanini to arroser. Tango za ko arroser mai na kati na mabele bisika oloni bilona na yo ya monde mote kopesa vie na kati ya nini ya bilona na yo. Parce que bisika oyo nzete elona misoki mabele wana eza mabele moko sec somai moyen nzete wana ezwa vie ezate. Prenons l'exemple nzete ya mango boko tika mona désert même si botumbol boloni nzete wana ekoumela te ekobebisama. Pourquoi? Parce que bisika ezali nini sec. Alléluia. Amen. So voilà bisika oyo loni yo moko oyebi yango na kozala wana te parce que tokota direct na pensée na biso. Amen, amen. Amen. Ozana eloko no ya koarroser. Oza koarroser mai. Oza koarroser mai. Oza koarroser mai pour que pesa nini vie na milona na yo ou bien nzete na yo ou bien ba herbe na yo. Amen, amen. Et maintenant, qu'est-ce qui se passe? Le temps où yo boaki mai kitina sa toto. Tango ekitina sa toto ezalaka na harmonie na nini na mai. Parce que nzambe tanga keli mokili Bible lobi que ezalaki na mai na surface ya nini ya mabele. Et ce voilà nzambe sa nini asali que mabele za pas séparé yango na mai. Yango na mai ezalaka na harmonie et bala na consomme. So voilà tanga keli moto azana besoin nini ya mai na nzoto na ye. Moto akelam na mabele mais azana besoin mai na nzoto ne. Sans mai moto azana vite. Sans mai nzete pezana vite. Pour dire que tout être vivant a besoin de l'eau. Amen. Amen, amen. Amen. Donc biso tozana besoin ya mai. Donc ezana racine oyo ezwaka mai na mabele ememi epesi vie na nzete. Et cette racine babengaka yango l'homme si je me trompe pas scientifiquement parler. Amen, amen. Amen. Et nzete tango kozwa mai ekozala aussi na besoin ya nini ya lumière. Or lumière on aza koloba eza moi. Moi yango ekoyaka ko éclairer nzete to pe matiti pour que epesa énergie moko boye oyo kopesa beauté na matiti. Amen. C'est ça oyo tolobaka na SVT photosynthèse. La science de la vie et de la terre. Amen, amen. Amen. Pour nous dire l'eau otoza kolobela naza kolobela bino lelo ya ko arroser mabele ko arroser bilona na yo c'est la prière. Amen. Et le soleil oyaka pona kopesa énergie na nzete c'est la parole de Dieu. Amen. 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 Pour te dire que na champ na yo ya lipamboli na yo tu as besoin de deux choses. La prière et la parole de l'Éternel. Ta prière on aza kolobela eza prière kaka non. Prière avec forme. Prière avec forme. Au co récolter et l'autre côté. Mais la prière avec foi. Récolter, c'est avec foi que tu vas récolter. Tant que vous bois mai, vous bois mai pour que récolte na yo, ezala lolenge mosusu. Pour que amasser en abondance. Dernièrement, j'avais parlé de la foi en expliquant et que la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Et tu as un cas kolobela na simba ki moya ya être ferme ou bien fermeté. Et na cas koloba que c'est le tas d'un esprit qui est ferme face aux aléas de ce monde. Et pour moi sous na simba ki na loba ki assurance veut dire avoir confiance en soi-même. Alléluia. En globalité na essayer un peu pour commenter passage wana livre ya Hébreux chapitre 11 na ikolobaete c'est l'état d'un esprit qui est ferme face aux aléas de ce monde et qui a confiance en soi-même des choses
qu'il espère et qui ramène les choses que l'œil des hommes n'a point vu, que l'oreille des hommes n'a point entendu. Amen. Que les o motema et matissa na kati ya o ba penser matissa na kati ya motema de. C'est ça ce qu'on appelle le surnaturel de Dieu. Amen, amen. Amen. Et le surnaturel de Dieu, c'est le miracle. Amen. Alléluia. Amen. Année à récolte, Elsa année autre que vivre ba surnaturel à ma pamboli autre moi na tina bon. Amen. To kanaki ya moté mais salami bongo. Ya isengel na biso pour que to simba yango to bondela avec foi. Il y a d'autres personnes, ils viennent ici pour prier Dieu. Okangi ni bunzala, oza ko bondela son objectif. Oza ko bondela kaka bongo. Oza ko bondela sans foi. Tu ne peux pas trouver quelque chose, mais avoir quelque chose venant à Dieu. Pour que tu dois avoir la foi. Pour mieux arroser, tu dois avoir la foi. Yo bon de la kate, ozo la kanzamba récolte, ou récolter nini. Moi ninga le lobo. Ceux qui par exemple, papa promet ngi loko. Et que ngana poussa ne pas papa te. Na pesa papa mbote te. Na bete à papa karana ki paye papa te. Papa opesa ngi loko amuti. Amen, amen. Papa ko pesa ngi loko amuti amona mais moi non ndenge. Comment ça on a promettu loko. Néanmoins, nous en est bien. Ngana za papa. Il faut que moi pesa nga papa mbote na cadre ya respect. Mais o pesa ka papa mbote te, o qui fait que papa te. O linga quand même comment na papa te. O linga même ko pesa pa mbote te. O ko zwelo kwa ngondenge. Avec Dieu c'est comme ça. Ya na bato msusu baza ben poli na présence na Nzambe. Ba na ko sentir Nzambe te. Bozo se kapare na makambo mokili. Boza na kati ya masumu. Boza mosika na Nzambe ozo promesse ya récolte. Ozo atteindre. Pourquoi oza na mokili? Poussana kwa rosé milona na yo. Et quoi bima maigre. Pour quel bima ya vie? Pe ya na mosuni me mungengela moke. Il faut ça nini. O boa kamai. Amen amen. Mungengeleza ba benga mokokoli. Voilà. Amen amen. Amen. Il faut boa kamai. Tango yo ko boa kamai. Et ko bimisa biloko ya bien. Ah, yo avec foi. Et ko bimisa biloko ya bien. Anne azalaki na promesse. Promesse yango ezalaki nini? La Bible déclare dans le livre des Exodes que na kati na bino mwasi ekomba akozala te. Mais Anne azalaki ekomba. Alors mais récolte yango nazomona ngote. Esengelaki apusa ne pas ya Nzambe. Ololomba le mai ya miso nanga ekobomwa na yese. Anne alelaki pa na Nzambe. Abwakaki mai na ye, arroseke, bilona na ye ekoti mai, bénéficier na mai ya mabele, bénéficier pe na liloba ya Mose na Nzambe, Eli a déclaré que okosimba mwana. Laisse-moi vous dire, ta prière avec précision, avec foi, et koboti sa fruit ya kokamwa. Et fruit wana yo kozwa, eza fruit ya boza na yo. Amen. Eza fruit ya libala na yo. Eza fruit ya mabota na yo. Eza fruit oyo elongolaka soni. Alongolaka soni Nzamba alole. Asalaka na ngonga na tango na Nzamba lufungu alongolaka soni. Amen. Ngonga ngo ezali wapi? Eza année 2022. Akolongola soni na yo. Soni oyo zwa na Maroc. Depo yaka Maroc. Bato baloba ndeko na biso asa nini? Abima kenda poto. Me yo zalaka kaka na kasi na soni. Tikanga na loba na yo. Na nei ya récolte oyo Nzamba lufungu azolongola soni. Sisi ya soni ya bomoi na yo eza kobomona na 9 ya esengo, eza kobomona na 9 ya victoire. Bato bazwa batia yo na putulu na ne ya récolte oyo Nzamba aza kolongola yo na putulu, aza kotombola yo, aza kotia bisika ya bakonzi, otolia na bakonzi, olata na bakonzi, ofanda na bakonzi, bakonsidere yo lokola mokonzi, kwetele ezali mwana ya mokonzi. Ezala maladie misusu
ekanga yo, efina yo, ezoni ebandisa na se. Bayo sala suma kambo, ezate, okomi limité. Ah, nga moyena sa mosala ote, parce que malade on a kobela et ko permettre ngate. Laissez-moi vous dire, nane ya récolte ezana nzete ya guérison moko boye, nzete ya guérison mo ezana ba capacité ya kobikisa ba maladie nyonso, ezana maladie moko te o nzete wana elemba na kobikisa, kote nzete wana eza nzete ya Jéhovah Rapha, l'Éternel qui guérit tous les malades. Que la gloire soit rendue à Dieu, que l'Éternel bénisse sa parole et que l'Éternel nous bénisse. Amen. Merci. Tu comme causons à la prière na biso. Alléluia, alléluia. Amen. Alléluia, alléluia. Amen. Alléluia, alléluia. Amen. Est-ce que Motomo Kazana besoin comme Kaluke le Nzambe Naye? Est-ce que Motomo Kazana besoin comme Buka? Est-ce que Motomo Kazana besoin comme Simba? Allez, banda ko Luke le Nzambe Nayo, banda ko bele la Nzambe, loba na Nzambe Nzambe sala la bomo inangai, loba na Nzambe pose motema na yo, banda ko arroser na nzela ya prière na yo bien-aimé. Banda kwa arroser, banda kwa arroser. Banda kwa arroser. Sopa yango pose ya motema na yo. Sopa yango pose ya motema na yo. Sopa yango pose ya motema na yo. Oh sopa mama wapi an. Wapi mama moka koluka Nzambe lokola an. Wapi papa moka koluka Nzambe lokola an. Akoloba an azalaki an. Ngape naza an ya mobali. Naza koluka Isaac. Naza koluka Samuel. Wapi ba mama bakoluka Nzambe. Wapi ba Esther. Wapi ba Anne. Naza koluka komona moto moko komata na prière. Koloba na Nzambe sala na bomo inangai. Nzambe sala na binangai. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yahweh sala. Yahweh sala. Yahweh sala. Yahweh sala na bomo inangai. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yahweh sala na binangai. Yahweh sala na bomo inangai. Yahweh sala na bomo inangai. Yahweh sala na bomo inangai. Na kombo na Yesu mwana na Nzambe. Yesu yo sala. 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 Au nom puissant de Jésus. Kolo na bondele pana yo. Yesu sala. Yesu salela ngabikamwa. Yesu salela ngabikamwa. Yesu salela ngabikamwa. Yesu salela ngabikamwa. Alléluia Hosanna. Kolo na lingina mona nkembo na yo. Na lingina mona nkembo na yo. Na lingina bika yo Yesu. Na lingina bika bonzambe na yo. Alléluia Hosanna. Na lingina bika yo kolo na bikamwa. Alléluia. Alléluia. Oh Yahweh. Bikamwa na yo. Yoka. Oh Amina lele. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Oh Amina lele. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Oh bakinanga yo kusala Amina lele. Sola lo kokole Amina lele. Amina lele. Amina lele. Oh bakinanga na kosimba Amina lele. Na kosimba Amina lele. Amina lele. Amina lele. Oh Mungu wa mapendo Amina lele. Oh Mungu wa mapendo Amina lele.
Bien-aimé David andai kolobete na tombo limiso na ngana ngomba esika ni secours na me ko ta bien-aimé. Toza ko tombola maintenant miso na biso na ngomba bien-aimé. Esika nini secours na biso ko ta bien-aimé. Banda ko bela maintenant nzamba kita ko secourir yo. Nzamba kita ko secourir biso. Banda ko bonela maintenant pas nzamba kita bien-aimé ko secourir biso. Do bonela na kombo na banda ko bonela banda ko bonela nzamba secourir banda ko bonela nzamba ko secourir maintenant banda ko bonela
tombola miso no bien-aimé banda kotombola miso epai na Nzambe Nzambe akosekourir maintenant Nzambe akosekourir maintenant bien-aimé Nzambe akosekourir maintenant banda kobondela Nzambe akosekourir bondela bondela bien-aimé bondela Nzambe akosekourir bondela Nzambe akosekourir biso Nzambe akosekourir etoma na Nzambe akosekourir maboko na Nzambe yango toza kobondela maintenant mpo na Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe bamate sekour bato Nzambe zapasite Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe bien sekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe tobondela mosanzolo na Nzambe yakosekourir maintenant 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 Nzambe Nzambe kwama ezaka fort bolo yakosekourir maintenant Nzambe Nzambe tina bana yakosekourir maintenant Nzambe Nzambe kumwe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe tobondela mosanzolo na Nzambe yakosekourir Nzambe yakosekourir Nzambe yakosekourir Nzambe yakoto kakobondela maintenant Nzambe Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakoki Nzambe osengelete Nzambe osekourir biso maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir biso maintenant Nzambe yakosekourir biso maintenant Nzambe nakomona Yesu yakosekourir maintenant Nzambe au nom de Jésus bien-aimé tozaka kobondela epai na Nzambe Nzambe ayaka kosekourir bien-aimé Nzambe akosekourir mabota na biso bien-aimé tala kolela bien-aimé na mabota bien-aimé banda kosa Nzambe akosekourir libota na kati na kolela bien-aimé banda kobona Nzambe akosekourir na kati na kufa Nzambe akosekourir tala mabota bien-aimé tala lolenge bien-aimé toza kolela butu mwa bien-aimé toza koperdre ba être cher bien-aimé banda kosa Nzambe akosekourir libota na yo bondela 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 bien-aimé naza kokarte bondela kuna libota na yo Nzambe akosekourir libota no bien-aimé nande mabota eza frappe na kufa bien-aimé banda kosa Nzambe akosekourir mabota bien-aimé bondela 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 bien-aimé bondela matana losambo na yo bondela Nzambe akosekourir libota na kufa bien-aimé Nzambe akosekourir maintenant Nzambe yakosekourir mabota Nzambe kolo yakosekourir Nzambe na kufa Nzambe bien sekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant mabota Nzambe yakosekourir maintenant mabota Nzambe yakosekourir maintenant mabota Nzambe yakotoza kobondela maintenant pa Nzambe yakosekourir maintenant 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 Nzambe yango toza kobondela pa mosantu yakosekourir maintenant Nzambe kati na kufa Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe kati na kufa Nzambe yango toza kobondela maintenant pa Nzambe yakosekourir maintenant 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 Nzambe kati na kufa Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe yakosekourir maintenant Nzambe au nom de Jésus Nzambe yakosekourir na kombo na Yesu au nom de Jésus bien-aimé tozaka kokoba na kobonde banda kosa maintenant Nzambe akende kosoulager bien-aimé mitema bao baza kolela na moment oyo Nzambe alobi ete tolela na bao baza kolela bien-aimé banda kobondela maintenant pa na Nzambe Nzambe nasoulasaka malamu bien-aimé banda kosa Nzambe akende kolongola pinzo na bao baza kolela na moment oyo bandeko na biso ebele bien-aimé na etongo baza kolela banda kosa maintenant Nzambe akende kosoulager mitema na bango tokondela na kombo na Yesu banda kobondela maintenant pa na Nzambe Nzambe asoulager maintenant mitema bao baza kolela na moment oyo bien-aimé makomi na Nzambe lobi ete tolela na bao baza kolela bien-aimé banda kosa Nzambe akabusa kolela maintenant na libota oyo bien-aimé baza kolela na moment oyo Nzambe alongola kolela bondela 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 naza kokorte bondela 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 Nzambe na komo ekona za kobondela pa Nzambe soulager bao nyonso baza kolela na moment oyo Nzambe olobi ete tolela na bao baza kolela Nzambe abasoulager maintenant Nzambe soulager maintenant Nzambe ao mitema Nzambe ezoki na moment oyo okabungisi baetesher na bango Nzambe osoulager maintenant mitema Nzambe ausa maintenant pinsoli Nzambe ya bao baza kolela na moment oyo Nzambe tobondele pa na mosanzolo Nzambe yo topesaka na pasi Nzambe yo tosoulager pa Nzambe osoulager maintenant Nzambe ausa maintenant bapinsoli Nzambe lokola kolela maintenant Nzambe lokola kolela maintenant Nzambe lokola kolela
Consolez, papa. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Longola be Au nom de Jésus. Yesu.